Bango meta okovanda, okotuna bango, bango recrutement na bango suza recrutaka motu te, ye azwaka nde rapport. Ngai nde motu nazwa bango na lumière, baya boye, oui, baleke mpa na ngai, bayokota mouvement, oui. Trop nzonzing te, c'est trop dire. Moni banzonzing yango mpe ndenge makambo ekomi, ekoma kaka moto azwi, abengi baoyo ya ye, ekóma nango bongo makambo banzonzing yango. To bato mosusu mpe bazalaka mpe bayaka mpe batunaka un tel au moins na telefone. Nga moko namona yango, aza bato mosusu na poto babengaka nga, baotuna un tel, ntango na numero na ye te, nakotuna moto asalaka nzonzi, oyebi un tel, omona azomaske na ye na numero. Donc eza lokola bakoma koponana kaka ko un tel yaka, un tel yaka, un tel yaka. Oboye pwani mwana bino ti aleka na tatami na bino te? Amiboya ye moko. Amiboya ndeni? Amiboya ye moko. Tout ezaka makambo ezalaka nango kaka na société. Okende na baeglise, makambo ezali, okende na musique, makambo ezali. Ezaka sikoyo ndenge ya mitema bato. Ezanga moko ya riva, moto awuta poto, aya koluka ngai nasala film, Roger Ndoki Zoba. Atuna ngai epa acteur moko boye, acteur oyo alobi ayebi ngai te, bazopropose moto mosusu. Kaka bibimelaka na ke na Chetemba, tokutani na ye, abi mais oh, mais ngai nazoluka yo na ye mpo osala film moko. Ah, tala, tunaki un tel, un tel, un tel. Bon, ngai bon, eza makambo ezalaka nango kaka. Oyo eza fondation na bango, bango moko bayebi. Lokola nakopesa exemple, lokola Aria abanda théâtre nde na Nana Lumière, ntango bato bayebaka te. Fani Masudi abanda théâtre ne awa na Nana Lumière, ozo comprendre. Bon, baza ebele, bakendaki ndala bango. Maseke omona. Bienvenue sur Vérité Universelle TV oyo ya Maître John, ouais, le big boss Maître John Motema, mère Misha Misha Babu, mwasi ya boss, aza boss vraiment. Kande bozomona ngo, naza vraiment na Matonge, na vraiment Matonge awa na avenue Pozo numéro A23, esika boye mpenza kobeta nde masolo na bandeko na biso ya baartiste comédien. Nde vraiment tozosolola na bango lelo, boyeba bino mosi, tozosolola na bango nini, topanza teke na bango ensemble vraiment kaka ndenge ezalaka. Tokokota na kati, tokokota na kati, tomona ba image ndenge, tomona mambo ndenge eleka, nde tosolola na bandeko vraiment. Wana na profite napesa ba merci mingi na baoyo nyonso tu basepela, balandi minene ya émission oyo Tout sauf rien oyo ekumbamaka na ngai. Ngai nalingaka bino mingi mpo nayebi keno ngai nde nalaka fan na bino, mpo bafani na ngai te, ngai nde nalaka fan na bino. Mpo soki bino te, ngai nakozala liboso ya caméra te. Soki bino te, ngai nakotika mosala oyo. Donc grâce na bino, baencouragement na bino, yango esalaka ke nga toujours na continue kosala mosala oyo. Wana namoni so babi Bieme Okuka, Bieme Okuka, la Parisienne, fille ya disque. Vraiment napesi yo bamerci mingi mpona baencouragement no na moment nyonso tout. Vraiment tokota na kati, totala nano mambo ndenge eleka, nde tobeta masolo. Ka nde nayebisaki bino, toza déjà na kati vraiment esika nini oyo groupe na biso ya Nana Lumière, oyo ya mama présidente Suza. Mais moto arepresentaki awa, otikala mpenza lokola, atikala lokola te moko, atikala responsable ya groupe Nana Lumière, eza président na biso Chéri Zoe. Yo tozani ensemble na plateau na biso vraiment na place na bango ya répétition. Bonjour président Chéri Zoe. Bonjour, bonjour mama Meta, bonjour, bonjour bafanatique nyonso to Nana Lumière. Président na bino Zoe yeyo, toza na bino lelo awa na plateau pa ya na siège na biso ya répétition na mama Meta. Comprendre kaka toa na siège ya répétition, mwa makelele boyoka, bocomprendre ke eza siège nde ya répétition, eza te toa na mwa salle moto, eza nde na siège na bango ya répétition. Banda Suza atika bino, banda atika yo na groupe, ça fait maintenant combien d'années? Depuis mama présidente Suza atika biso, akenda Paris, ba bonjour place azali, bonjour na komba groupe mobimba. 6 ans yango déjà depuis aza na poto, atika biso na Nana Lumière na kati ya Kinshasa. Mwana botamaka déjà, akomi mpe na 6 ans, ozomona évolution sikoyo, ça va quand même. On dirait bino vraiment boza vraiment trop nzonzingi te, bokomi kokota nde siko. Bozalaki trop nzonzingi te, bokomi koluka nde kokota siko. Bon, trop nzonzingi te, c'est trop dire. Moni banzonzingi yango mpe ndenge makambo ekomi, ekoma kaka moto azwi, abengi baoyo ya ye, ekóma nango bongo makambo banzonzingi yango. To bato mosusu mpe bazalaka mpe bayaka mpe batunaka un tel au moins na telefone. Nga moko namona yango, aza bato mosusu na poto babengaka nga, baotuna un tel, ntango na numero na ye te, nakotuna moto asalaka nzonzingi, oyebi un tel, omona azomaske na ye na numero. Donc eza lokola bakoma koponana kaka ko un tel yaka, un tel yaka, un tel yaka. Senge bino bozalaka na bon terme na badifférent groupe te? Te, toza bon terme na bagroupe nyonso tout, tout, tout. Ezaka makambo ezalaka nango kaka na société. Okende na baeglise, makambo ezali, Okende na musique, makambo ezali. Ezaka sikoyo ndenge ya mitema bato. Ezanga moko ya riva. Moto awuta poto aya koluka ngai nasala film. Roger Ndokizoba. Atuna ngai epa acteur moko boye, acteur oyo alobi ayebi ngai te. Bazo proposer moto mosusu. Kaka bibimela kaka nake na Chetemba tokutani na ye. Abi mais oh, mais ngai nazoluka yo na ye mpo osala film moko. Ah, tala tunaki intel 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 bon ngai bon. Eza makambo ezalaka nango kaka. Biso mosala kaka nde mosala ezali. Banda otikala na groupe, ça fait maintenant 6 ans. Eloko nini oyo obakisi na groupe par rapport à nde otikala ye nango? Eloko nini oyo moko ozoyebaki non, eloko oyo eza nga Zoé na bakisi yango na groupe? Bon, eloko oyo nabakisi na kati ya groupe eza nano kozala nano ya groupe. Eza blague te kotikala koencadre bato pendant 6 ans, toza place moko, topanzani te, tozali. Donc, oui. Ba départ ebele ebele esalami mpo epanzani te. Ah, ba départ, mais départ so esalami eyebana lokola biso nde toza wana. Toza kutu chaque vendredi mpo toza koleka dimanche. Tokoma chaque vendredi na Congo Web 21h juste rediffusion na biso eza lundi na 10h juste. Biso topanzani te, tozali. Partout ba départ ezalaka oyo amoni akoki na ye, akei na ye. Biso tokozo continuer mosala na biso. Ok, tozona mwa pause moke, tozona ba image ya répétition. Bango makasi nde biso kuna za mwasi ya elamba C'est génial, bébé. Oh, fais-moi bisou. Journée de la femme. Je te porte, je te porte, je te porte, je te porte. Je te porte, je vais tomber. S'il te plaît, s'il te plaît. Non, et jet ba. Kuna ba patron. Bato ya moyen lokola biso nde bazala kuna. Oyebi kuna nabila masanga te me lelo kado komela mixing mibale après komela tosuka wapi? Seke. Ok, s'il te plaît, nazwa sac. Zwa sac, zwa sac. Oui, chérie. On y va. Mon cœur, tu sais. Oui, entrez. Bonne fête, bonne fête de 8 mars. Merci, pardon. Boni kamana, oyamba bonde. Minel, oyo nga na moni babeti nga lisolo te. Omoni nzambe na nga. Nzambe akopole mpo afete oboma po tokende na biso bitika biso jet bar na kita. Kasi na bongisa kuta na nga kasi pour moi tokika nzela moko te. Bavuka azalaka nde boye. Asali. Minel. Asali nini? Asali nini? Namoni nga mona misu. Sikoyo namoni bavuka na mwasi. Quoi? Niko mobali ya mabe. Nguli pardon. Pardon. Vuga oyo na ndako. Ayebisi nga abimaki epa camarade ne kozwa mbongo po ya kozwa tokende tobima na ye. Nguli ko expliquer ko expliquer te pardon. S'il te plaît. La tendresse oyo bavuga opesa mwa mwasi wana. Nga no bapesa nga ngo te nayebi te so apesaka ngo. Ah bon? Ah, ya omema na mokongo mabe, ya opesa na ba bisous mabe. Baosala ba tour omemana. Abosani ke wana eza terrasse. Omoni bango wapi? Tala namoni bango libanda tchetche. C'est bon. Maman, zaza be preuve hein. Bongo na okende nga na okende nzela moko te. Tala. Nga na mesa na afia photo na kangi ba photo na nga pe na kangi bango. Tala, pona. Lekisaka ya telefone. Pardon, pardon. Eh, Comprendre yo. mobali ya mabe. Welinga ba ba preuve pardon. Tokoki kotika ti mpasi omoni bango. Pardon, mpona Namoni na nani masongi songi. Bamoni nga dane lambo. Soko opesa ngai na changer. Ça va, bamoni nga le lambo. Namoni bi masongi songi. Eza eloko te, kaka kaka eza eloko te. Oyo masongi songi bakota na ngo. Pardon. Bakenda na ngo prison. Nabangi prison. Sunga ngai. Mama, oyebi tete te na lemba super. Naolinda naotrami naolinga vuka mpona kosanga boye mobali na nga abimi ayebisi nga bo bacamarade na ye mobali aza lokuta yango mobali so alali tie prise alenga atembi na ngai po atise na courant lenga brunel mobali andoka andeko no te. Fuga, tu sais, nalingako mingi Fuga. Attention, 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 mon chéri. te. Nazonga te. Ozonga ndako te. Ah oui, nakozonga pe te. Parce que chéri mpo na yo nakozonga na nga pe te. Ozonga ndako te opasi mina ngai s'il te plaît ouais. Non, eza problème te bébé. Vuga tu sais. Nani moko trop Vuga. Oh, mon amour. Makasi. Oh. Chéra boyi na bima eh. Chéra bibi na kanda eh. Homme na nga. Bijou na nga. Parfait na nga. Vuga, Vuga. Ton Vuga. Ata yo moko vraiment. Malembe Daniel, malembe bakonzola na malembe te tondo na te. Omoni déjà mobali yo. Oui. Eh, Vuga landa. Vuga. Non, Vuga pesa biso respect telemako. Respect nini ton Vuga vanda s'il te plaît. Eh! Vuga, pourquoi? Bayebisi ngo obimi na ndako oke pa baloko kozwa mbongo mpo te kofete nga na le 8 mars. Vuga nini? Vuga nini yango ozoluka eza nini yango? Nasali yo nini? Vuga nasali yo nini? Ozobenga maputa eza ndako na ozelo mpo tobima tokende. Nasali yo nini? Nasali yo nini? Nasali yo nini? Vuga ofutanga boye. Eza fasi bavuga te. Mpo nini? Non, non, supporte nini vuga? Eloko eza te wana intimidation mpo eloko eza te pina kamobali toke na ye omona ngo intimidation boyini nango moka mobali ayoza mobali na ye tika ye bakenda okobanda na ngai na ndenge nini mama mama etula te ozanga mobali etula te mwasa mokuse babimi na le 8 mars bake basali ye makambo nyonso boyo mobali ya bato mobali ya mutu aye ozwa mobali na yo luka mobali na yo yango aza libanda ozoka toka okisika miso camarade na ngai okisika soni na balabala fukola mwasi ngai mwasi obala Vous promettez que baka abalola biso mbongo mpo toya tofeta ensemble. Vuka bakangi yo na barbo elikola mwasi pourquoi? Pourquoi tu me fais ça? Vuka nasali yo nini? Otominga na mokongo we mpo na nini Vuka? Vuka je suis désolée. Je suis désolée, merci beaucoup. Merci. Nguli toke. Tokende pa Vuga nguli tokende tokende pa. Vuga. Okende wapi tantine? L'échec. L'échec okola batiki yo. Vuga leka yebisa bango bamibale menga na anga moko nakomata likolo na bango naleki bango tofuka Oyo mwasi na ngai. Oyebisanga nini? Faut na respecte mwasi nabali na mbongo yo nabali nano te olimbisanga moke nakoluka yo. Tokoluka te uo bitula kosambwa kala so pete ozali na mobala bato. Vraiment merci mingi na balandi ya émission Tout sauf rien ekumbamaka na nga moko Laetitia Meta Limortelle. Vraiment nous botomona botomona ndenge groupe évolution omoni ba senete mo basali wana wana eza ba senete na bango ya le 8 mars ya journée de la femme mpenza po kala mingi tokota mois de mars vraiment ka ndenge ezalaka. Base na kati oyo basenete bauti omona wana eza groupe mobimba te, ezaka na sélectionnaki quelque acteur mosusu baza na ndako baye te mpo eza kwa lokola mwa journée moko tosala mwa répétition ya senete moko tokosala le 8 mars. Donc tozo négocier na place yango tokosala comme ça omoni omoni toza mwa nombre wana. Ok, merci président Géry. Bana na bino oyo baza esu na groupe te oyo balongwa misusu balongwaka l'air ye moko susu azalaki na mosusu mpe balongwi après baoyo balongwa l'air susu ye moko azalaka na Kinshasa. Boza na bango ya bon terme relation nini boza nango na bango? Bon, relation ya bien eza na bango, toza na bango relation ya bien mpo bango nyonso tu oyo eza fondation na bango bango moko bayebi. Lokola na kopesa exemple lokola Aria abanda théâtre nde na Nana Lumière, ntango so bato bayebaka te. Fani Masudi abanda théâtre ne awa na Nana Lumière. Ozo comprendre? Bon, baza ebele bakendaki na bango. Bamosusu otangi te, ntanga nyonso te. Bamosusu mpe toyebi na minute oyo baza succès makasi na niveau ya libanda. Te, na niveau ya libanda nga nayebi na koti ete nayebi eza Aria. Aria moto akangi mpena, donc poto mikolo, donc deux fois te na Fani Masudi. Bana nga azoba bano balekana na nani ya te, oyo balekana na po yoka te recrutement na bango meta okovanda okotuna bango bango recrutement na bango. Suza recrutaka motu te, ye azwaka nde rapport. Ngai nde motu nazwa bango na lumière, baya boye, oui, baleke mpa na ngai, bayokota mouvement, oui. Mais na kombo moko nga azela kotanga, otangi te. Kombo nini? Président, ya na kombo moko nga azela vraiment otanga mpo mwana na osala vraiment vraiment na niveau ya libanda, vraiment aza vraiment ça va. Oh, Aria. Vraiment banda banda ti lelo mpe aza vraiment ça va. Aria Luyeye, Aria Chou. Aria Chou Luyeye, naboyi te. Suka wana pena donc. Aria Chou, naboyi te. Aria Chou, naboyi te, parce que Aria Chou abandi succès na ye na 2017. Succès na ye na libanda mboka abandi na 2017, mais eza na moko auta mpa na bino awa, abandi succès na ye na 2017 te, abandi succès na ye mwa bane ebele. Mais otangi nkombo na ye tina kuna, kasi otanga nkombo mpo osa mpe fierté na bino yango mpe so ofandi mpenza boota mpena bi te wana mwana na biso na actrice na biso aleka na tatami na biso. Mais yo otangi nkombo na ye te, moni teke ya mabe. Mais naza motu nakobosana, baleke ebele. Darling. Baleke ebele. Ah, c'est bon. Darling Palata, oboye po nini? Te, naboyi, naboyi. Oboye po nini? Mwana bino ti aleka na tatami na bino te. Amiboya ye moko. Amiboya ndeni? Amiboya ye moko. Ah, Darling Palata, yo omiboya yo moko. Président abi omiboya yo moko. Nga nayebi ke mwana bino te, nga nayebi ke ya ndima yango ya mwana bino. Siko bino boboye po? Te, nga na boye mpo nga na recruta ye. Suza te, kaka bomona petit mwa libanda mwa. Epa zoyo wapi? Ozalaki nanga président nde keti o wapi? Zoyo wapi? Est-ce bana mpe mibali oza na bango na groupe baolanda lokolo na? Oui, oh, mais biso na bi alokwa na Kinshasa awa, yebisa ngai. Te, mosu aza mpenza kotelema mpenza lendi. Bamayindu bazali, baambassadeur bazali. Tomona bango, nayebi te bakombo atangi, tomona bango. Mayindu yaka, tosala film moko ekanga Kinshasa. To biso tokangaka Kinshasa dimanche, to tozalaki dimanche, dimanche te ye tomoni moko. Tomoni ye. Bafan, bato nyonso bolingaka baactrice comédien, bolingaka baartiste comédien, tout vraiment babi nani Mayindu. Mayindu de Bandal. Nani? Mayindu de Bandal. Nga nayebi nde na nkombo wana ya Debanda, nayebi na nkombo Mayindu te. Ye vraiment asala mo elomo bo asepelisa bafans po basentir ke wana mpenza mpe azoe, wana mpenza aza mwana mpe ya zoe, wana makila zoe na kati na ye. Ito izola kwanza lokezeli wasika itobete bilo malichi nani bembe ya moja libe libonile yejo nginga oyoki. Vraiment, vraiment, président, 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 vraiment ça va, vraiment bafan na bino bazolanda bino. Nayebi te, babisala mingi te, bazofungela bino site, chaîne na bino, chaîne YouTube na bino bientôt ezofungama. Sikoyo na chaîne YouTube na bino, est ce kozala kaka bathéâtre na bino moko to bokodiffuser mpe bathéâtre ya bagroupe mosusu? Te, chaîne ezalaka mpona théâtre na biso moko te. Tobanda diffuse mpe bathéâtre mosusu. Bato mosusu bakozala lokola mpe émission eza be ndongo osala émission na bien boye, oye nango, tokodiffuser yango na chaîne na biso. Moni, donc eza bongo, eza kaka te ya Nana Lumière, ekozala nde na komba groupe na biso, mais tobanda diffuse baactualité, makambo ebele, donc bandoleka na kati wana. Ok, président Jeanne, sikoyo mama présidente Suze azotala o na minute oyo, sala lokwa yo aza liboso na yo, ozala na liloba mo olinga oloba na ye na oloba na yango na ye te, okoloba na devant caméra na biso ya Vérité Universelle TV. Bon, mama présidente, ntango mosusu nazwaka ntango koloba na yo te, eloko na koloba na yo ntango mosusu ye oyo nalobaka te. Donc zala na confiance, banda nao na soda liboso, tika mpo balobaka bayebaka mbuma na nzete nango. Donc olona na ndenge ya moke te awa na Kinshasa, moto akosa yo te. Nana Lumière frappe na frappe, ofrappaka na TV, donc na ndenge ya moke te. Donc eloko ndenge soki aza na confiance na biso, ndenge biso tozalaka na confiance na yo, donc eloko na ngai na biso kaka yango wana. Atika mpe oyoka mwa biloko ayoka. Eh, ma présidente soki mpe oyoka mwa biyoka yoka eh, mwa biyoka yoka mpe biyoka yoka wana ye kutu mpa na ye kutu donc mpo ye moko aza motu nano aleka na betape ya bamakambo nyonso to wana mpo abandaka wa te peut ntango awutaka makambo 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 donc kota babiyoka yoka wana kutu yo soki olobi na midi na midi olobi na midi juste donc na midi donc ntango une minute ezoko donc abwaki yango ekei nango ekei. Président Jerry Zoé, est-ce que surtout na ba site mosusu toyebi oyo bandeko na bino mosusu bazodiffuse bathéâtre na bango, est ce que bino mpo boza deya na site moko mpo bozodiffuse bathéâtre na bino, bafilme na bino? Te, bafilme na biso, mpo toza deja na bafilme, tosi tosali deja, tostocke yango, eza kuna epa ma présidente na Poto. Ye nde moto akodiffuse yango. Donc kala mingi te, nayebi motu mosusu ozotungisa Papi Kanza en Allemagne, Benoît Luyeye na Paris, maître Mike Konzo, grand maître Innocent Machaka. Kala mingi te bozosepela, bozomona bosengaki wana. Donc ntina États-Unis, Christelle Bati, Ani Piwe, donc bokosepela kala mingi te, bozozwa, bobanga te, bokosepela. Donc si tosali déjà bafilme na oyo eleka na Kinshasa, na oyo tosali ya sika ezobima kuna, donc eza déjà stock, eza déjà na Paris, kala mingi te azobwakanga. Sikoyo bowandaki kodiffuse epa bato te poani? C'est parce que omoni ke non, bagroupe wana babandaki vraiment kotelema makasi. Soki omoni kaka yo oza incapable, osala okoma bascénario moyo eza vraiment na se yango, okoyaki kodiffuse, okoyaki kosigne contrat na bagroupe mosusu, na bachaîne YouTube mosusu. Meta incapable na ndenge nini? Banda te, kobanda banda masolo ya banda masolo ya net ezongi na temps, banda bato ebele bandamokeli masolo ya net nde biso nyonso toyebi, ezwi mwa batemps. Sikoyo ntango nyonso tu yo oza ata na chaîne moko te YouTube oyo osignaki na bango contrat to oyo osololaki na bango bodiffuse bafilme na bino. Donc ce que bozalaki na bino baincapable, nokoka te otaka babiloko eleka na bachaîne wana, wana okotela place. Meta, ozala na Kinshasa, bozala na Kinshasa te. Libanda. Kai yango wana te, moni, tala, avant poto, avant poto endima yo, il faut bazalaka ebele. Babiso tovandisa, tozoluka, tovandisa nano na Kinshasa. Ngai leka didi kelekele meta. En tout cas bino lobika yaya yokana moko bazoloba biso oyebi nde tokamoi nde tokangi Kinshasa kala mingi te. Donc tozalaki kostocker, tostocker bafe, donc tozolarguer boye, yo moko ozomona, toleka, toza fier, toleka na chaîne na biso moko. Donc bolingaki boleka chaîne na bino. Chaîne na biso moko. Oyeba question ya nga te, po obi ke yo moko oyebi nga na koyeba na nga, mais nga naza nanga mosali ya bafanatique, mosali ya bafani na bino nde batinda nga te pose question boye, pose question. Mais na nga moko, na part na nga wana, nayebi ke so na oloba ngo après biso na libanda caméra mpenza na olobi boye boye. Vraiment merci moi quelqu'un acteur na yo, actrice na yo wana, omona mingimingi mo bakombo mosusu ekimaka. Nayebi mingi awa, nayebi Mbenza, nayebi la fille mosusu amo monene Miris, nayebi susu Niki, namoni sino mosika kuna, namoni Nguli, namoni simo bandeko ebele ebele naomona wana bakitama, baza mwa kitoko mingi, bakombo ekimaka na motu. So vraiment mwa mbote moko so ezala nango mabe te, mwa eloba moko bafana na bango so ezala mabe te. Te, bakoya kopesa bango mbote. Tokobanda na Idris François, kozala mpo yo baloli oyo soki oyebi nao déjà balolo, donc ntina balolo aloba eza te. Donc ya Miris Bobo, chef na biso, cheftaine ye wana. Boya bango mizama mosusu, tokotelema na biso mpe. Yaka ya kopesa mwa, kasi balobi deja yaka ya kopesa mwa bonjour banini bai na kati ya groupe bazali bazosala mosala. Sur mwa ambiance nde ezoleka kaka ya mwa makelele, boyoka mwa makelele. Donc baza vraiment en pleine boulot. Mosusu mpo komona ye, omonaki lolenge moko boye na télé, mais lelo omoni ndenge moko, comprendre ke baza en pleine boulot, eza nde place ya répétition. Donc baza vraiment nde ezalaka so moto amata na tatami, amataka na babagage ebele ebele na nzoto te, ya kolata makasi te. Donc faut aza eloko moko ya petepete kaka omata na tatami bien. Moment, merci. Bonjour, bonjour, napesi bambote mingi place bozali. Nalingi bino nyonso mingi, bato bota biso partout. Donc nana lumière kaka, tozazaza mpe tokozala kaka, tobokuta biso en pleine répétition, tozosala mosala. Donc tozali bato balingaka biso, toza sur Congo Web chaque vendredi na 21 juste. Donc so bolingi bomona bastar na bino, tozali, tozosalaka boyoka nde ezala. Nasepeli mama journaliste naki okota mosala. Donc wana bauti omona Meris, bauti omona Niki mpona komona ke mosala ezosalama ta lokwa ye Niki susu atikaka ye te mai omoni sikoyo mosala ezosalama donc akanga mpena Kinshasa ti na kati ya poto masolo ya Niki ezobetama. Wana oloba nsima to Niki loba nanu wana oloba nsima. Bonjour tout le monde. Bonjour na bandeko na biso partout na monde. Niki yeyo ah papa na mosala yango biso mosala na biso yango secret na biso ezaka moko base na biso nana lumière mama présidente na biso vraiment merci beaucoup. Bonjour na yo bien des choses na yo en tout cas toza toujours na mosala bafani balingaka nga Niki la tigresse yeyo hein yanga moko ya motema entre parenthèses vraiment je vous salue hein merci beaucoup merci leader. Nango seka lokona. Bonjour, bonjour. Benza yeyo, Brigitte Brunel Benza yeyo, malgré bayaki na puissance ya ma présidente mais tala nde bakanga Kinshasa na poto masolo bango oyo mpona komona mosala ezali. Vraiment, merci beaucoup na bafan na biso na lumière, na lumière ya Souza de Monica. Kuna akendaka na ye kaka mwa nzonzinge azala nde mpenza a masolo nyonso mpe defana nde a wana mpena na lumière Brigitte Mbenza yeyo bambote na bafanatike nyonso balingaka biso donc bango biso na nalingi bino mingi. Papa Jean Robert Mifiku bambote na 2017 elekai ndenge. Bon, bilan na biso ya 2017 un peu bien, problème tozalaki nango kaka eza problème ya basponsor. Talaka mosala na biso tosalaka biso tozobunda biso moko depuis mama présidente na biso akenda donc tobundaka na makasi na biso awa na ye makasi na ndenge atindaka yango wana tozotelema tozobunda. Donc soki tozalaki na sponsor lelo oyo nde masolo eza ndenge mosusu donc ehandicapaka biso mwa moke eza kaka tolingaka kaka sponsoring kaka ozo tozwi sponsor lelo donc masolo kare na ndenge ya moke te. Vraiment donc yango wana bilan na bino ya 2017 ezalaki mwa kokoso mwa mokie kote kaka ya sponsor. Vraiment nayebi ke bango babi porte na bango eza ouvert basponsor nyonso oyo bolanda bango na ministre omoni ke bozala na mposa kosoutenir baartiste comédien oyo groupe yango groupe nana lumière yango oyo bomoni ke mpona yebi ebele baa na mposa kosoutenir balingi lisusu baza na mposa kosoutenir mwa bajeune talent oyo bazoya babi na kati ya nana lumière baa na bajeune talent ya bien oyo baza mpenza na plan de talent so vraiment oza mpe na moko nomoni ke nonga alingi soutenir nanga bango soutenir bango même na mwa matériel mpe matériel ezali ba vie na ngai Richard Mwamba na Paris masolo yango yango oyo vie ndenge bandika ndenge tosololaki nango na batelefone pasteur Didier Kitema na Canada donc masolo yango yango oyo bafelika mwa na Paris masolo yango yango oyo kaka ndenge kolobaki ezala donc tozozelaka bamaboko basoutien na bino DDK DDK vie na ngai DDK masolo yango yango oyo Johnny Ndongwala donc masolo yango yango oyo bozotala biso awa torepetaka awa lelo normalement eza jour ya rep te eza jour ya tobengi tosala mwa eloko moko ya coulisse yango na poni mwa quelque acteur et actrice pour préparer eloko moko ezalaka mpenza plein ezalaka mpenza plein à craquer donc groupe nana lumière vraiment donc baza vraiment bacombattant ya makasi oyo mpenza bazodefendre donc en dehors ya mama présidente Souza vraiment babi président Géri Zoé azodefendre vraiment ye makasi azodefendre vraiment groupe mpenza meme biso na kin a toyebi kaka bagroupe ebele bagroupe ebele oyo libanda mboka tomonaka toappréciaka mais bagroupe wana na kati ya kin na kati ya bakin awa babangaka groupe na lumière oyo vraiment ya mama présidente Souza oyo ekambamaka awa na président Géri Zoé vraiment ka ndenge ezalaka président Géri Zoé tokomoshite tokokenda biso na mwana suka soki mwa liloba oloba ezali okoloba na yo soki nasimbi papier natangi bato eselo te toki ezwa papier nga na oloba na nga deja ene tozozwa papier bino moko boyebi nde makambo ezalaka mo bato basoutenir bazalaka na bango donc il faut mwa papier soki eza eloko moko na yo briske bango babengai nga même pas nga moka nde natalaka namoni ah leo na osala banani surprise nde vraiment grâce ya maître John grâce ya le big boss maître John motema mère Misha Misha babi mwasa boss aza boss mama ye mama sese ya yo yango wana mama ya yo yango wana vraiment nde yango nayaki kosurprendre bango awa bayeba même pas na surprendre bango awa na coulisse na bango kaka président Géri yeyo tocontinue na ye donc bamasolo nde nalobi biso tozali Chaque vendredi tolekaka na Congo Web 21 juste. Chaque lundi rediffusion na biso. Afokiala mokonzi ya Bandal. Donc yo kuna na Londres masolo yango kaka nde toyokanaki ndenge tosololaki yango masolo ebandi. Donc maître Mike Konjo na Londres. Donc Gino Kimpioka, Pioka Mpioka le Sicilien na kati ya Canada. Donc Peggy Kodia kuna na Moscou na IRSS. Donc masolo yango oyo biso tozali siège na biso eza awa na avenue Pozo A23. Chaque mardi tozalaka na répétition na biso. Donc mpona komona baactrice ya makasi bazali lokola nde mama présidente atika mpe mboma ye yo tato mamokupe ye yo omonaka mamokupe asedekisaka ondire so ndenge nini mamokupe ye yo ntango mosusu mwa bonjour olobanaki mamokupe to olobana ndenge normal ndenge namoni yo na kenya répétition donc oza mpenza mamokupe te sikoyo obetaka na kimamokupe mpo bato mosusu ba se retrouver. Napesi bino nyonso mbote bana poto, napesi bino mbote mama présidente Suza ye mama na yo ye yo ozalaka mwana na ngai liboso, napesi yo bambote ebele, ata yo kobengaka ngai te, ngai ngai yo namoni nazomona yo yo wana na cuisine okolamba ata ndenge okobakisa biloko, napesi yo bambote ebele esika yo ozali na molongani na yo na bana biso toza to wana biso bien couple ezokende bien pa moto otikela biso nzambe na biso zoe ah ye awumela yo kutu vana nokoya notetwana ye tozala na susi no te mpo ye aza tozalaka bien calme aza motu ya bato calme donc conseil opesa ye yango asala ati lelo donc topesi bana poto bambote ebele donc towana biso ya mingi aloba eza te ma présidente mbote ebele maloba eza te vraiment vraiment ozongi na kuna ok merci to continue ka ndenge ezalaka président namoni basalutation esili tokopesa lokola Rachidi Bibi mama merci na mwa séjour no na Kinshasa namonaki nasepeli donc bambote ya trop ebele place oza kuna balobi maître Prince Badibanga maître Thierry le grand Yakuza mbote ebele Chiki tosenga vraiment babi hey! nga abengaka ye la main d'or eh? baye mwa mbalo ndenge aobimisanga mikolo oyo hey! lokwa nauti na carton ndenge azongengisa nga obimisanga bamafuta moko boye hey! Président jérémi mwa mbalo ndenge obongo nde obima nde obima ma président suza obenga aloba yango medam abimi boye ndenge nini bajolibilité ezobakisama kaka donc ye mo président géri mo aza deya kano ye mo aza deja nyonso omonaka bomona mobala molai e shiki tozwa ye bien te zwa ye bien zwa président bien mobala molai vraiment ya ta elance oyo bato nyonso na vision basi nyonso mpe mwa basi ebele mpe balinga mibali bazala mwa boye vraiment président géri ye wana ye wana mpenza nazwaki ye lelo mpona bino nalingaki lelo mpenza tosolola na ye masolo etali groupe tosolola na ye masolo etali groupe marion azwi ya pied levé mais bino omoni quand même apesi programme ya groupe nayebi te soki obakisa eza président géri nakobakisa ezali bon napesi mpe bayeba oyo ya ngai bafamille na kuna feli mingedi bambote ebele etina ngai guido beleza bambote ebele seti ande na londres ya françois ande vie na ngai maroi chocolat abosani yo te ya nzanza donc boza ebele na poto donc ebele ebele na ndenge ya moke te biso tozali donc konta kala mingi te bozomona tosaleli bino deja biloko tozolarge tozolarge yango kala mingi te bokomona bokomona komba ya site na biso ekofungwama makambo nyonso tu bokolanda yango bien. Vraiment site na bino site na bino epona kofungwama eza nanu ama eza nanu bozo négocie yango nanu mpo ngai nazalaka na ngai nde songisongi songisongi na ndenge ya mabe te na mesana nazwi bana bandeko na biso mpe baza libanda mboka baza na mposa bayeba banyonso ya mboka na biso nde ezalaka ngai so nayoki na ye nasali kishishi mpo bandeko na biso nayebisi bango nayebi te eza nanu ya kobatama to eza deja kala mingi te masolo ezobanda mpo na site te mpona eza ya kobatama te lokola ma présidente suza de monika ye moko aza kuna mwasi ya kingo mwambe ye nde moto azo biso tozotinda kaka biloko tozosala mosala tozotinda epa na ye ye moko ayebi na moma nini ya kolarge yango mpo abaki kala mingi te azolarge yango na site na biso. Vraiment, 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 biloko bomoni babi mama présidente Souza de Monica eh, babi libala elamu malgré babombi yango babokoloba mais libala elamu nga vraiment natomboli na ngai yo nabwakilo bafleur ebele libala elamu babi moninga abali sepela yo so ozobala te zela ntan na yo ekokoka kaka. Omoni eza nango nzela bato nyonso tu mwasi asalama mpo abala moninga, soki azwi bokangela ye motema te, bobwakela ye bafleur na ye. Mama présidence, nga meta nabwakeli nango bafleur, libala elamu. Babi mwasi na mitu, babi mwasi bapesela mbongo, mwasi ya libala, mwasi babimisa mbongo bapesi. Mama présidente Suza, président Géri, mwa numéro ya téléphone. Avant na clôturer, nabenga na chef ya répétition Abalolo, ye mpe aza parmi bato oyo bapylone ya nini ya groupe. Apesa mwa nini nsima. Chef Aba, ah, chef Abalolo yeyo oyo oyoka libandi, bazolela libandi yeyo. Donc libandi ezocartonne ke, donc so olingi oyeba carte ya Congo, fotalaka na libandi oyo. Simba nango déjà, yo moko omona yango wana. Mais mosala nde, rien que mosala, toza na boulot, toomona répétition toujours. Ndenge nini oyebi kisi na biso yango nini oloba eza te. Osengaka basoutenance na bino, bosoutenir biso. Numéro eza prise, apesa numéro au groupe na bino Nana Lumière. Depuis toza kaka, toza kaka. Merci, merci. Bon, mpona numéro ya contact, motu nyonso tu aza na besoin ya promotion ya eloko na ye, aza na besoin ya mwa mbote mpe na pièce ya théâtre mpe heure moko te esalaka bien baye ya ngai. Donc obengi kaka, obeti kaka code na biso 252 243 089 79 28 252, 089 79 28 252. Wana soki obengi direct, ozwi ngai moko, tokodévelopper. Oza na ntango mosusu na maison na yo moko, olingi promotion esalama wana na Kinshasa, esalama na Poto, obeka numero wana, toyebi nini tokosala mpo mosala na biso ekende liboso. Vraiment merci, merci mingi na bino nyonso outi kolanda émission oyo, na bino, bino basan oyo bopesaka nga litoi, mpe bino nyonso oyo bodisposaka miso na bino mpona kolanda émission na nga oyo. Nga vraiment napesi bino bamerci mingi mpona oyo bosalaka mpona ngai, mpo bino nde bosalaka ngai nazala kaka, nazocontinue koloba, nazobandela yango. Bino nde bosalaka ke nga nasala toujours mosala. Soki bondaki kotala nga te ndenge nasalaka esu mosala te, donc epa na bino nga naza nde mosali na bino. Donc napesi bino bamerci mingi. Babe biyomo okuka la parisienne, biyomo okuka la parisienne, napesi yo bamerci mingi mpe bambote mingi. Wana namoni so babi Wabex Mafunga, Wabex Mafunga, vrai Mongwandi, l'homme de Weston, mon vieux, napesi yo bambote. Babi ah, le grand saoudien, hein? Le grand saoudien Michel Linvo, l'homme du moment, apesi yo bambote mingi esika ozali. Vraiment mingi, fo bosabonaka na site ya internet oyo, Vérité Universelle TV oyo, le big boss maître John Motema, mère Misha Misha, mère Misha Misha. E mama e babi mama cc, mais respect ya yo yango wana. Vraiment mama motema malamu, mama ase respectaka, mama vraiment asalaka na place na ye ya kibomwasi. Maître John mpenza papa apesaka mpenza mwasi na ye valeur. Vraiment napesi bino bambote mingi mpe bamerci mingi na ndenge bozopesanga confiance toujours na travail awa na site oyo. Wana namoni so babi Madongo Mala patron na Madongo Mala patron na motema ya Fioti Ngoma, mwasi oyo asalaka fierté ya basi ya bafemme comédien. Vraiment napesi yo bamerci, bambote mingi. Tatindaki mwasi. Vraiment président, yo oza koencadre groupe, est ce que oza marié to ndenge nini? Po toyebi, tomonaka baprésident mosusu oyo bazalaka, mpo toyebi baartiste ebele balelaka ebele oyo bozomona banzonzingi ya bandeko bazalaka na bagroupe te na Kino. C'est parce que soki aye na groupe boye, président groupe adérange, aye na groupe, président bana na ye te, adérange, omona ekomi kosala bango bien te. Omona akimi, akokota bagroupe, akomi kaka basalaka banzonzi. Sikoyo président Géri, yebisa biso na part na biso nde oza koencadre groupe, namoni mpe respect makasi na bana na yo. Obala to te? Te, bon, naseki nano, nano nabali te, mais naza koencadre bango bien, bana encadreka bango bien. Tala kaka awa, naza bana komi bazobala 5 oyo nayebi mibali na bango na bango baya na Poto, bango bazali awa. Tobali na lokola mama présidente ye moko, félicitation ya ebele ato mama présidente. Libala na ye eza le 3, le 3 mars awa eza libala mama présidente na biso. Toza wana Shakira, libala na ye eza kala te. Mwana na ngai Énergie Kambelo, libala na eza kala te. Niki, libala na eza kala te. Bijou Lipa Moto, libala na eza kala te. Donc ozomona, donc eza te o libala o mobali ate si babimi déjà na famille, etikeli kaka tosalaka makambo yango ndenge ezalaka. Mais Nakobala, nazaka mobali, nakobala avec le temps. Kaka mobali, okobala avec le temps. Soki motu moko amoni pasepele na ye mpe amoni ke non, président boye, donc seke président ye non na mpe na motema moko mpe so amona ye na ye lelo mpe kobala na ye. Mais basala mobali faut bala ti, mobali faut bala soki moment ngo ekoki, mwasi yango mpe makambo ekoki, tobalani. Ok, ok, pour le moment président aza na ye nanu ye moko, aza nano na proposant te, mais avec le temps so Nzambe asungi, toyebi ke président akozwa proposant, mais proposant yango ezala ya malamu mpo mosala ezalaka stable nde eza boye. Vraiment merci mingi, bafélicitation na yo po toyebi ebele baza koéchouer na koencadrer bafille, baosala babêtises ebele, bafille bazolongwa, baoke koloba loba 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 na yo. Vraiment vraiment merci, félicitations. Merci, merci beaucoup, bye bye, à la prochaine édition. Voilà.